Na kombo ya tata mwana pe molimo santu bande kolangai bana ya papa Simon Kimbangu Kiangani mbote mingi pe eyenga elamu na bisika biso bino ozwami totombeli bino eyenga elamu bino nyonso bozali kolanda biso lokwa tomoni déjà papa papi chola de mwana mère mavambu yazali déjà connecté na ba oyo bakoya sima totombeli bino un bon dimanche tika papa Simon Kimbangu apambola bino mama Gilles Gaël avudile na moni pe yo mbote na yo kuna pa yo ozwami na Tunisie na notre technicien et fils bien-aimé Rigen Wasiswa Kazakanda topesi bino mbote na bao boya kolanda biso na sima batata na ba mama lelo ezali mokolo ya yenga mais tosali une émission spéciale. Pourquoi tu benga mon spécial? Parce que lelo ezali mokolo oyo le 20 juin ezali mokolo papa Zako Kiangani Bituvidi oyo azali bongo mwana ya misato ya papa ya Lungana Kiangani Salomon pe conseiller direct ya chef spirituel nde yango oyebi ke biso émission na biso ekozalaka mingi kolobela badate ya Lingomba nde yango tomonaki ke ye azali conseiller direct tosalaka pe émission mbala mosusu elekaka awa mpona mama Marie je crois que boyebi yango donc ntango oza kolobela tata okolobela mwana te soki olobeli tata te nde yango lerne ya bambotama na bango e tokoprofitaka pe mpona kolobela batata na bango oyo biso toyebi ke bazali banzambe na biso. Donc lelo jour pour jour papa Zako banda le 20 juin 1954 kino lelo le 20 juin 2021 papa Zako jour pour jour akokisi 67 ans nde tozali ko souhaiter bon anniversaire na papa Zako Bituvidi Kiangani, conseiller direct chargé de l'administration de l'église kimbangiste mingi bakobenga kayena kikongo lukufi donc ouais azali pembeni ya chef spirituel bamususu pe bakobenga kaye général nde tokotala pe na émission na biso lelo ndenge nini parce que mingi pe tokomona ke ça sera une leçon pona kolakisa ke ya solo bana ya bapapa bango nyonso baza bana ya bapapa mais mutu na mutu azaka na rôle na ye ndenge baloba na église ke na mukanda nzambe plutôt ke mpefe imosi kansi mutu ekailwa donc le même esprit mais avec plusieurs dons mutu na mutu aza na don na ye nde yango batata na bamama tozali kosouhaiter joyeux anniversaire tokotia na nzembo ya anniversaire mpona papa Zako esika azali ayebake biso nyonso ba auditeur ya toteya na pe émission toteya na tozali kotombela ye papa Ogi mwana ngoma kuna na Belgique tomoni pe yo mbote mingi tata Ogi uvilaka na kofo tata Zakai mpe mpangi ya kumwana maza ngungu save unu besimbanza ngungu mukeselo na tokolanda lusantu makamu nyonso biso bato tozwa chance ya kozala pe na bana wana ya komona bango bien ke ba musu baza ba ya na biso donc tozalaka pe bien topesaka témoignage ndena yango tokosouhaiter joyeux anniversaire na papa Zako toyoka nanu nzembo ya anniversaire pona papa Zako. Je
Batoyoki, te souhaiter joyeux anniversaire à Papa Zako. Et puis, tu peux profiter de nous, te souhaiter joyeux anniversaire à Papa Zako. Te souhaiter pe anniversaire na Bamususu Oyo Toyebi. Ye Papa Zako, ya solo, abota meke na dati wana. Mais, Papa Zako, azali pe na mwasi. Anniversaire ya tata et vous ya maman, tous allez peut vous souhaiter bonne fête na maman Nana qui a gagné mon long aninaye na bana nyonso ya papa Zako bien que bamusu to yebi kombote mais to ko bana na maman Crisia qui a gagné papa docteur Dani qui a gagné papa Tracy qui a gagné Boubé d'ailleurs Tracy na Boubé. Si vous allez suivre cette vidéo, moi je vous ai vu naître. Et souvent, Papa Zako m'a envoyé, Koubimana Bino et tout ça, quand les Wana Boza vont dans le côté à Saint-Luc, Bobota Melawana, Tracy, na Boubé. Et bon, ma maman, Jargini, plutôt l'air boye Bobota, je crois que Bisso Sitolongwaki. Donc, Libota Nyonso, il y a papa la Bisso Misato, papa qui solokele, papa de Lungala, papa de Angel Dapunti, Joseph. Biseka nyonso bino mozwami ezali fête na bino to za ko souhaiter bino un joyeux anniversaire parce que ezali anniversaire na kati ya libota et batata na ba maman to bosani pété pour souhaiter un bon dimanche na bande ko na biso mingo ba kolanda biso ko balandi biso pe mwa kala et o tozali kolanda tout le temps et tote yana lokola maman Marindole, maman Anna Mufabala, Maman Mireille Walembo, Maman Tania Mpassi, Maman Lidinga Bala, Papa Koumbi André, Maman Gaël vous dit les couturiers Azali, auditrice fidèle, Maman Lusamous Albertine, Mami Gigi, Maman Ogi Massamba, Papa Godi Dia Congo, Nde, Papa Veyi, Papa James, Papa Lucien, Kuna Nana, Bino Nyo Sonaba et Totangi Kombote, te souhaiter Bino, bon dimanche. Ne tolobaki émission na biso boyebika ka ndenge tokobandaka nde tokoleka na nzembo oyo tokobandelaka programme na biso surtout que lelo ezali dimanche tote ya bata topesa na ba conseil na balomba nzambe alingi asala likambo soso soki tozotambolaka na désordre mikolo mpe ezali kopusana soki biso bato bondelaka tomipesi likambo ekokatama tokota na badésordre te Bimukanzira muki mwana kiapi elamese saluka ngunza nzambi silwa nzambi ukanzira muki mwana kiami elamese saluka ngunza nzambi Msabia saluka nzambi mukeleka saluka nzambi mukeleka Sikoyo nde tokobongama pona tobondela tozwa position ya prière surtout que lelo ezali dimanche tobondela okombo ya tata mwana mpe tata molimo santu mokolo oyo ya le 6 avril lokola oyoki kolela na biso na nzembo tata nzambe mpo ete biso bato tobonga lokola ezalaki mposa na yo otindelaki biso mwana na yo yesu kristo mpo ete maebolakanaki makokana nkolo na biso yesu kristo mpo ete biso bato tobikisama ondimaki kufa ya soni babakisaki yo na ekulutu elongo na miyibi
moko kati na bango asakanelaki yo kasi ozongisaki ye liloba moko te na ntina ete olingaki kosala kaka oyo boyokanaki na tata na yo mpo ete moto akoka kozwa lisusu esika kati na mitema na bino. Maso wana masalemaki na ntina na biso bato mabe. Toyebi na bolamu ete olingi kozongisa biso bato tokoka kozala na yo elongo kuna na lola esika moko na basantu na yo. Liboso ete omata na likolo, olakisaki mazalaki na yo epai na bayekoli na yo. Olakisaki bango posa na yo, mpe otindaki bango bakende na mokili mobimba bafongola bapagano bandimi. Molimo Santo akokita mpe akozala na bino kasi bokoyeba ye te. Maloba na bino maso totangaka mango na mokanda mwa Nzambe. Na mokolo moye mwa le 6 avril, tata Nzambe nkolo Yesu, tata Molimo Santo, toyebi ete tozali babongi liboso na bino. Pamba te tosalaka maye bolingaka te, mpe toyokisaka basali na bino soni. Pamba te maye manso bopesaki biso tomonaka yango lokola liseki. Tofukami na se na makolo na bino mpo tomona bolimbisi bwa bino. Tosi tomoni mabe na biso pamba te mokili mokomi koningana. Yango etindi biso tomeka koyeba yo soki ozali nani. Lakisa biso pamba te mayele na biso mazali kaka mabomwana mpona ntina na mabe na biso. Tala ndenge mpasi eleki biso, kufa, maladi, bitumba, nzala na makambo ndenge na ndenge lisusu. Biso tozali na ekimelo mosusu te, yo nde ebombamelo na biso. Bosalisa biso pamba te tozangi mosusu oyo akoki kozala molobeli na biso kuna bozali. Bolongisa biso na bitumba tozali na yango awa na mokili. Longola kolela na biso enkolo, kotala masumu na biso te pamba te toyebi penza ete yo nkolo Yesu okufaki na ekulusu mpo tokoka kobiangama lisusu bana na Nzambe. Tosengi kimia kati na mokili mobimba, Afrika, Poto, Amerika, Asie mpe Oceania. Yo olobaki ete libanga moko likoti kotikala lisusu likolo na libanga mosusu te se ekolongolama. Tomoni biteni misusu ya mokili bizali kolakisama kaka pasi na bato mosusu. Tosengi na yo oponela bango molobeli kasi na kimia oyo akoti kotambolisa bango na ntina ete tomoni makila mabato makomi lokola eziba ya mai liboso na miso na bino mpona komiponela motambolisi. Likambo wana ezali ya mawa mingi mpe ya pasi penza. Tala lelo oyo bazali kobundisa biso na biso mpe tozali kobomana. Tosengi bolongolela biso maso wana mpo ete kimia ekota na mokili mobimba, mpo ete mabota maso mazala na boyokani. Yango nde toyeiko lakisa na bino misato na kombo ya tata, na kombo ya mwana mpe na kombo ya Molimo Santo. Amen. Batata na bamama nayebi ke touti kolanda libondeli ndenge ezali bomesano na biso, émission na biso te ya ngai na te ya yo tuteyana tokotangaka mokanda mwa Nzambe. Pamba te nakokapelaka toujours ke papa Simon Kimbangu ntango batunaka ye le 10 septembre 1921 na mboka Banzanda ke otikeli biso nini, alobaka natikeli bino mokanda mwa Nzambe. Donc nyonso tokosala, nyonso tokolobaka yango nde Bible ezali référence na biso. Lelo tozwi
Mokanda Mwanzambe na tozui chapitre tokotanga ezali na Luc 23 tokotanga na 39e verset. Luc 23, 39. Ce qui tozui totanga na kombo ya tata mwana pe molimo santo. L'un des malfaiteurs crucifiés l'injuriait en disant: N'est-il pas le Christ? Sauve-toi toi-même et sauve-nous. Mais l'autre les reprenait en disant: Ne crains-tu pas Dieu, toi qui subis la même condamnation? Pour nous, c'est juste, c'est justice, car nous recevons ce qu'on méritait nos crimes. Mais celui-ci n'a rien fait de mal. Et il dit à Jésus: Souviens-toi de moi quand tu viendras dans ton règne. Jésus lui répondit: Je te dis en vérité, aujourd'hui, tu seras avec moi dans le paradis. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Matata na maman, toyo kananu nzembo bongo tokoleka na kulimbola nani na biso. Toyo kananu nzembo. Avena muntu wakakako Zambi ngeye wavelila Ngeye selia mfumu Yesu Ngelo twazo zena kwange Kavena muntu wakakako Nzembo na biso lere koyembaka tolandaka kaka melodi te mais tolandaka mpe message okozala na kati na nzembo ndenge tolobaki biso banzembo na biso ekowutaka likolo tatuza tata simo tiana salukia se zetidiata mukeleka Engweki se mulungweki Voilà tatuza tatasimo Zeti sala salukia se Zeti diata mukeleka Engweki se mulungweki Yesu is enough Rompeze finama Kavena muntu wakakako Batata na maman, je crois que touti kolanda oyo totangi na mukana mukazambe. Chapitre wana elinko lobani. Nkolo Yesu ler babakisa kiye ne kulufu. Babakisa kiye elongo na miyibi mibali. Jésus était crucifié entre deux criminels, deux brigands. Ils ont été crucifiés le même jour avec Jésus-Christ, le Fils de Dieu. Et l'un d'eux, l'un des brigands, s'est tourné vers Jésus en lui disant: mais toi qui te proclamais être le Fils de Dieu, qui a opéré des miracles, qui a ressuscité des morts, et là tu es incapable de te sauver. Hein? On t'a crucifié et là tu es en train de pleurer là. Mais sauve-toi et après sauve-nous si tu es réellement le Fils de Dieu. Et l'un d'eux, celui qui était à la droite de Jésus, lui dira: ah, mon ami, si nous sommes crucifiés parce que nous méritons cette punition,
Nous avons été crucifiés parce que nous avons commis des crimes. Notre condamnation est juste. On nous a fait que justice. Mais celui-là, qu'est-ce qu'il a fait pour qu'il subisse le même sort que nous? Non, mon frère, mon ami, tu ne peux pas lui dire ça. Il se tourne vers Jésus en lui disant, Seigneur, quand tu seras dans les règnes de ton Père, ne m'oublie pas. Batata na maman. Mateya oyo, bisole tozaka na colonie de vacances. Je crois mingi tozaka na colonie wana. Mukomsusu papa de ngenda aza koteya biso atuni biso alobi. Boyebi ke tango Adam et Ève basalaka lisumu. O tata nzambe atindaka ange abenga na bango na jardin d'Éden, na paradis, nzambe akangaka likolo. Donc personne ne pouvait encore accéder dans le royaume des cieux, donc dans le paradis. Même ceux qui étaient justes comme les Abraham, les Moïse, Isaac, Jacob, ils ne sont pas allés en enfer. Ça, c'est l'enseignement des papas d'Angenda. Oh, biso toujours la papa d'Angenda. Il y a un des choses à transmettre. Il y a une émission, ce que nous avons entendu et ce que nous avons vu de ces trois saints papas, nous ne cesserons de les témoigner. Papa d'Angenda Lobi, bah, oh, wana le quoi va juste. Bah, kendeli felote, mais ils étaient dans une salle d'attente. Bah, kota ki lolaki. Il fallait attendre que Jésus-Christ vienne et qu'il soit crucifié, que son sang soit coulé sur la croix, afin que la porte du paradis soit encore ouverte. Na biso batu oto salaki masumu, donc à l'être humain. Mais papa d'Angenda n'a tout ni biso. Mais vous savez, tant où Jésus m'a crucifié, lola efungwani. Nani akotaka liboso na lola. Tozwa ke chèque biso nyonso. Batu musu babi Abraham, ba musu babi Isaac, ba musu balobi Moïse, ba musu papa d'Angenda bino. Mutu liboso oyo akota lola, koleka kutu bato bazaki juste, c'était les brigands qui étaient à côté de Jésus. Oya lobaka na Jésus que Nkolo Yesu. Nkolo, tango kokende na bokonzi tata na yo, kotika ngai te. Nkolo Yesu a promettre lelo yo kaka tout de suite ngana donc tant Nkolo Yesu azo kota na bokonzi tata na ye na muyibi wana na bobo. Batata na ba mama. Tozilité ya wana ponani. Parce que biso bakimbangisi tout ça ba hypocrite. Biso bakimbangisi musala na biso ko inventorier masumu ya baninga. Comme si nous on était saints. Na mukanda na Nzambe, je crois na Romain on ne croit pas lobi na Jean litobabi, celui qui dit qu'il n'a point péché, c'est un menteur. Même papa mfuma banza bande ko pia définition ya lisumu na kikongo abi nki isumu vilwa ya onzo isumu. Donc tout égarement, toute erreur est un péché. Et la perfection n'est pas de ce monde. Ce qui te huilité ya o, et ça dit pour l'année. Dernièrement, tout est kolanda bande ko na biso ya ba flitiste. Bazali na prison à Makala. Bandeko wana bakangani. Toyebi likambasalite. Toyebi yango peke. Bakangi bango. Mais malgré bakangi bango na prison kuna bazali, bazako kende na ndako nzambe na culte matinal puisque comme na ba omoneri nyonso na prison à Makala, ya na papa yefa mutabandaka musala wana. Tozali pe na selile donc neti ya culte kimbangise na prison à Makala. Tout comme tous on a ba hôpitaux na ba maman ye moi consort. Mais ba flitis on a baza ko beta dimanche. Après ba vu message ba tindi na biso nyonso ke ba papa na ba maman. Bino ba tuboko mona image o. Soki moye zali bo sunga biso pona cellule oyo ya prison ya Makala et comme appelle ba instrument ya musique tala tozaka na ba fliti mibale, tozana tambour te, tozana cymbale te, mama na baba kibangise ba tomboki. Bake ko sala nini kunga mibeko tanga makabutu pe moi bake ko sala ondiro ya minu kutu bakomela ingave maboni misanga ngana ko kolobelo ke yo sala kambo yo pour sala kambo tinga pe na sala kambo. Mais pourquoi nous les jugeons? Et ensuite basengi biso mbongo te ke topia bango mbongo to salisa bango non balobi ceux qui moyens ali to contribuer pour na cellule comme en Afrique lobi bango pe bango bima na bango. Mais quand tu as un bon délai, si tu as un bon délai à 3 personnes, tu as un tata sunga bateau, vas appeler la prison.
Mutu musu akoki kokendo bongwanela na prison. Mutu musu pas continuer na prison za innocent si tout oyebi na mboka na biso en Afrique. Est-ce qu'il y a la justice? Musu pe ba koki kokangeka sala ki manka na musala. Musu pe ba koki kokangeka parce qu'il y a un bourreau et tout ça. Musu pe ba koki kokanga yo achaki se mitata wana za na makoki yo oza koloba yo tia zemite. Ngana to tia ba zemite. Mais pourquoi nous devons juger les gens? Et vu page mobile na Facebook où les gens ne font que condamner. To yebi ate l'applica bakangeli bamoto. Ole to tia bango na mabonde. Batata na mama. Nkolo Yesu mutu aliboso ya kotisa na lola, un brigand, un criminel. Parce que Dieu, il est souverain. Il peut faire grâce à qui il veut, quand il veut, où il veut, et comme il veut. Alors, mais pourquoi nous, on est là à juger les autres? Même quand on a eu ça à la moussala, on soit appelé logo la moussala. Et c'est mouillé. Pour na yo ba moni yote ba kanyi yote yango za ko condamner muninga isa muyi ba ko pona to sala ka nisa muyibi kindo kyo to ya kawa to ye na poto to zo buka lukuta wo na iba na sala ki bo ba ngeba kanga ngokosi na di komande ba lobini po yo lobi di komande ba ko tanga na biso butu pe mo na di komande ba lobini o manti maman. Pourquoi tout ça méchant? Nous n'avons pas la compassion. Et puis, yo kanzembo ba yemba ki na flicha moi. Tata unga mbudila nkanu nyamen ya wonso. Ya fina mena kuna ngeye. Ya vuvamena munge wamvuluza moyo. Muya kwenzo ya kebela mu. Wiza kwa mono. Enfu mamo. Donc, baza kolela. Tata tikela ngai mabena nganyuzo. Il y a des gens qui critiquent. Il y a des gens qui critiquent, qui balisent. Ne jugez point, afin que vous ne soyez pas jugés. Nous bronchons d'une manière ou d'une autre. Chacun a ses péchés. Mais, fumambanza bandego loba eloko mwabi, tout ça mbazana mazitu. Tout même manaka kilo. Tout ça mbela kapona baninga na biso bazali. Ceux qui ont le loko tibolo côté. Et tantôt bango pendenge bazali wana na soro baza ko sibir to yebite bakadele ki bango ni yango biso na opération na tote ya biso etouché biso toza ko senga na bande ko nyonso to landa ka tote ya to sali collecte de fonds moko ya 10 euros pour na to pesa bango te soki bakadeli bango ni yo bino bozoli bango yeba mais officiellement to somba ba flit so ki poza na mbongo te neti ba papa Chola ba papa James bino bwana bino ba flitiste so ki poza na ba papa Poloke ba papa Charles Massamba ba papa Dovei so ki poza na ba flit boya nango moi je vais supporter kotinda ngo na prison à Makala oyo pa ko kita na flit te to tia ba 10 euros to ko sale la mo cérémonie officielle to te yana so ki atanga na okende Kinshasa te nous allons déléguer quelqu'un bien filmé à la prison. Voilà les actes de charité que nous devons faire. Tant que tu as maman, biso tozali awale musu okoko kende na McDo na bana 100 euros pe lali 50 euros lali na McDo. Mais bolim sangai esaka masolo. Cette fois-ci quand je suis allé à Kinshasa, nazaki na besoin ba lukelanga mwana musala. Potala kaka fo basuko lobi lamba fo balambela yo tout ça. Et j'ai demandé à bateau awa bafuta bango combien? Au $50. $50. J'ai failli pleurer. $50. Na fouti moi la moussala. Tous les 1 mois que j'ai fait à qui, il devait balayer la maison, me laver les vêtements, mais $50. On ngana yo na jour moko ke na magdoba na balie et koki petit. Yango na bakosoko ningo mona miracle nzambe faut kende na bamboka netu ya biso. Alors biso nzambe azoko meka mwa ko pambola biso. Tout ça na kapé moi ba don. Quand Dieu te bénit, toi aussi tu dois savoir bénir les autres. Et ça je vous dis que moi j'ai pas donné ça parce que je peux partir. Je me suis dit non. Mais il faut payer ses transports. Faut aller à Kapeka Kawana, tantôt zo pese biloko tigala kolia, ayi so pe clair abi papa nga soki na liawa, bongo bana nanda, na ke do lia kaka nanda. Tel un peu décret ya misère. Yango na biso na yo tanto lamuka. To tiaka mabolongo na biso na se,
topesa ka merci epai ya papa Simon Kimbangu ne fils que pona souffle aza kopesa biso batata na mama bakimbangiste tozali méchant tout ça na compassion te tolingi ko juger tolingi ko sala kaka inventaire ya masumu ya baninga mususu on dirait biso toza parfait même bongo alingo mbo oza ko yiba wana mube njembo pesi ebimage mbongo buzali kolia mbongo esi ebimi et c'est le soum songi lokola tokoma na ba téléphone ya illimité donc journée mobimbozu likambo o vérifier te tonga muninga kokosela badi wana tomona ngo lisumu te kobenga nkamba kokosela ka batu makamu tomona ngo lisumu te tomoni lisumu kaka ya bato bakoti na prison toyebi eloko bakoteli te mais dans le temps on arrête aussi les kimbangiste non ba papa todi bakota ba prison ba papa kina ba papa Désiré Mantoui ils ont volé quoi yo ibiso ki bakangeli bamoni. Nous avions des kimbangistes qui ont été je ne sais pas pris en otage na babeni kuna non c'est pas la prison. Bandeko tous à la compassion tous à la mukanda nzambe lobi pleurez avec ceux qui pleurent et réjouissez-vous avec ceux qui se réjouissent. Tout qui vous sépilera toujours n'a pas sa baningate. Ça c'est de la méchanceté. On n'est pas chrétien, on n'est plus chrétien. Oye yukata nzembo donc maman ogi a benginga obi papa Sylvain maman ogi masamba soki aza kolandanga abi papa Sylvain ngale na yoki ka nzembo wana na lili eza nzembo tukotiaka na mabondeli tata ungia mudila nkanu mia mima on tata tikela ngai mabe na nganyo batu baza ko senga bolimbisi na bango baza ko yamola mutema na bango yo oza ko juger ba bake ko sala nini kuna mibeko etanga mais soki mibeko ngo totosa ngo ndese longwa ne batama ngo site ne site le gars ka musu mais soki etanga marapo ba yebike ezali difficile perfection jali na mondo ete batata na mama nde yango likambo penza bomoni ke tofila ki chapitre wana parce que nous avons trouvé que ezali malamu ti donc biso to beti encore c'était to lobi ke ba to oyo to kolandaka to teya ndenge kaboyi ozala na Kinshasa soko ozala na Kinshasa oyebisi biso tokotia papa oyo kolandaka pe biso azali bokilo na biso pe petit na biso ya konfia papa asundi ya jeteki na Kasavubu na centre d'accueil tokotia ye kuna na oyo balingo pia na Kinshasa ya ko récolter soki pe tokoko na Kinshasa te tokozwa papa mondo toluki aumônier ya prison wana ya makala biso tokopia mbongo te tokosomba ba instrument nous on va pas donner l'argent donc ngai moko déjà na tie sana nga à côté donc to bakisa comme ça to tinda na mona ki mwana na ngalina et bien kakima église kimbangiste mais kuna pas ki ya sambela kaka voilà yemo baloba na biso mutu ya groupe de prière elle compatit abi mais pourquoi vous jugez ngai na kosunga mais kimbangiste non to bika kotala masuma tongo butu moi kaka inventaire masuma tango yozo kotia mosapi boy bongo ezongi waneza kozongela soko yibaka te olokaka soko lokaka te tanto na ndako na yo boloba na kate na mwasina wana lisumu te yango batata na mama donc yango etindaki biso tolobela chapitre wana pona to teya parce que biso émission na biso zali to teya na ki to jishaka baninga te to yebite bakomela ikuna ndenge nini yela ki bango to yebite mutu musako ko yiba na passe na mona film moko tata moko aza ko sala na musala baza ko joa ba poisson ko tiana na mais yena ndako atika ke loka kolia te nzoka ba caméra wana azui poisson abo mais yembongo baza ko futa il n'est pas en mesure de s'acheter un poisson donc tout l'obité que nous encourageons les vols nous ne jugeons point mukanda nzambe l'obité ngo moni moninga kwei yo muto moni ko kwei te kende soulever ye na malembi totika koteye ko tongana ezali te ke soki batio na commission de discipline yondo commission ki nani okataka ya batu kano ekateli oyo oza kokata ya batu ya ndenge pe bakokatela fozala juste
Les longs Kamba a libéralisé la commission de discipline. Dans chaque paroisse, bien qu'il y a des commissions de discipline, il y a ma paroisse peut belé ou malheureusement votre problème est qu'il y a un Kamba, ça va être réglé vite qu'il y a des commissions de discipline. Surtout dans la poto où il y a des dossiers qui pourrissent, des dossiers qui ont fait plus d'1 an, qui n'ont jamais été traités. Alors les Batouba, ah non, papa Katembo Kunda, il y a ma communion salingo centralisée. Mais c'est quoi décentraliser? Biso Awa, dans la commission de discipline, biso tout ça au Sani. Tout ça peut ma sentiment. Yo dans la commission de discipline. Bah yo au fond de la yo par exemple que maman oyo asala ke ko boboye tout ça tout. Yo lero yo ke ko yebisa moi sina. Vous avez la commission de discipline sans discrétion. Yango batata na maman ne to lobaki tout ça ko la tangu tout ça pour les kansiko yo to linko lobela vraiment anniversaire ya papa Zako qui a gagné à qui nous souhaitons un joyeux anniversaire papa Zako ici ka ozali yo ozali conseiller direct ya chef spirituel yango to zali avant to lobela penza ye papa Zako aza nan tata na ye nan mama na ye nan azali kantième na libota abota mana neni atanga ki wapi azana ban azana molonga yango nde tolingi koloba to yoka nanu ye moko tata na ye papa Ngenda a souhaité joyeux anniversaire na mwana na ye bongo biso tokolo to landa papa Ngenda malamu a souhaité joyeux anniversaire na mwana na ye papa Zako. C'est nos accords vraiment aux ala qui tellement profond na maloba bino bolobi. Et quand il y a un mutima, malgré mes misères, ça n'a pas passé. Il faut se la garder. Tous les années qui étaient nos amis, ils sont à propos de ça, mais quand on a eu, à cause de ça, il y a ça le papa pour nous, ça n'a pas. Papa pour moi, ça n'a pas. On a beaucoup de ça n'a pas. Kasi, na kolobaka kana papa, sala na ngai mwana na yo ndenge yo lingi. Asala ndenge elingi ye. Oya bisu ya zale bomutu. Sinon oya ye tozali sûr et certain que Nzambe pourquoi ça bisu te. Tu vas te t'attendre Nzambe vraiment pas pour la bénédiction surtout à travers tous nos enfants. Ezali te ka pona ba wa pamba la ka bana na ngai ona butino musuni. Bénédiction surtout voilà ni matabe na ngai baba te papa simo kimango lubakete. Dienge da ko kanisa te bamba te ngamutu na butino musuni. Ndina kufungula njila pato kota. Mérité. Sokolani matambi nangaye ndako nangaye izali ayo. Donc bana nangaye bini nyonso bozali awa. Na bino batu nabuti na musunwe. Na ba oyo nabuti na mulimwe bini nyonso tu bozali esika moko. Tika teta Tanzania na nkolo yezo ni musantu apambola bino bozala na nguya na makasi. Boko bima wa tete haute. Merci papa. Nasi na tunzi bino nyonso tu na pesi bino bonne fête, bon anniversaire. Merci papa. Amen. Dego yembi sanzembo nangai. Nzembo wana nyenye. Nzembo wana démarrage fort. Joyeux anniversaire à papa Zako Bitoufik le général. Conseiller direct. Wana papa Ngenda kuntima yemo kaza koyemisa faki. Vraiment, joyeux anniversaire à papa Zako, maman Odile Dos Santos, ya faki kuna na États-Unis, na Charlotte. Yepe abenga kibiso abi papa na kolanda tote ya na mena kofilaka ona sima mutu ya ona sengi numéro na yo vraiment tote ya na to soutenir émission na biso Papa Longo artiste Longo ya GGT na Kinshasa
te souhaiter bonne fête et anniversaire et à Papa Zako et bon dimanche. Papa, solo Yahweh, Ukotabule, Azali Yahweh, Ukotabule. Yo logo yebi célébrité comme yo, pour que ne delani. Atata ma maman, negi tolobaki, je crois toyoki nzembo wana. Pourquoi natie maloba wana ya papa Diangena na anniversaire ya papa Zako? Parce que mukolo ngo biso tozaka na centre dake yango na lobeke bana ya papa je crois na tindela bino d'abord avant ngu ya kotindela bino image wana film wana bazalaki bango nyonso papa fils azali nanu vivant papa Simon Kimbangu Kianga ni molimo sang vivant azali wana. Mais bango nyonso baponi papa Zako yo mutokolo. Donc il y a Zaka le porte-parole là depuis ce temps-là. Et bolani papa lobi Zako maloba na yo za profond et touché nga na mutebo baponaki ye. Ce qui veut dire que batata ba maman maloba wana ya papa nga na zuli yango de leçon. Po biso émission na biso za boteya. Première leçon ya kolobake bana ya papa bango nyonso baza bana ya papa. Mais mutu na mutu aza na rôle na ye. Bango nyonso bakoki kozalaka ba Saint-Esprit te. Bango nyonso bakoki kozalaka ba chef spirituel soki charé non. Mutu na mutu aza na elembo na ye. Ya mibale. Papa Diangena na maloba na alobi bino nyonso boza bana na ngai. Tata na nga Simon Kimbangu alobaki na ngai Diangena. Kokanisa teke lokwa na bota yo ke porte alone kufungulela. Faut on mériter au landa ndenge ngana. Toyoka ba mateya mususu d'autres chez. Oyo ba mususu kutu ba saka courage ya koloba. Bana ba papa batangela ba ngoli sumu tete. Oza koteya mateya contraire. Soki ye moko papa Diangena a méritaki. Alors yenda kufungula bana na ye lola kaka poke bazali bana babotami na kisolokele na dialunga na dernier. Donc il faut ba mériter. Faut ba sala, faut ba tosa. Ba landa ndenge batata na bango batambola. Nde yango bomoni ke to cheki maloba wana et puis papa ye moko a dirigé Faki. Papa lobi a pamboli biso nyonso, a pamboli kaka bana na ye to aboti na moli na nzolo. Nde batata na papa ndenge to lobaki ye papa Zako abotami na papa Dialunga na Kianga ni Salomo na mama Kiwa Sisulwa Marie. Oto saiko benga papa Mfuma Mbanza na mama Mfuma Mbanza. En réalité papa Mfuma Mbanza mama kwa kiada kozaka mwana na ya liboso te. Po papa Mfuma Mbanza akufelaka mwana liboso ya mwasi avant mama kwa kiada. Biso totangi na kamba tobe koyeba na ibite maintenant qu'est-ce qu'on en fait mais cimetière wana ezalaka ya mwana wana komona ezalaka Mbonga Thérèse. Donc Mbonga Thérèse azalaki cousine ya papa Simon Kimbangu. Nde papa Dialunga na pesaka komboa. Mama Mbonga Thérèse akufi ba yeko bota papa mama Kwakiade na ba 1947 je crois. Et pour komona que car ezali de 47 à 51 ya maman Kwakiade na papa Simon Kimbangu Kianga. Parce que bana mi balé pe bakufaki na kati. Nde papa Simon Kimbangu Kianga ni ayeko bota na 51. Bokomona sous ce cas, il y a 51 à 54, il y a papa Zako, il y a papa Simon Kimbangu Kianga na papa Zako. Parce que moi na moko pe akufaki na kati. Ensemble, papa Mfuma Mbanza akufela bana mine. Nde tango papa Zako abotami, je crois que papa ti abotaki akundaki lisusu mwana te. Et ce qui otali malamu, papa Dialungana azalaki kopesa bana na ye toujours ba kombo oyo ezali na famille na ye. Mwana na ye ya liboso
maman Nkwakiadi apesi ye kombo maman Nkwakiadi. Maman Nkwakiadi azali ye mutu babotama bango na maman Mwilu. Maman Mwilu babotama ka ye na leki na ye Nkwakiadi susa. Papa Dialungana apesi kombo ya Nkwakiadi. Aye kobota mwana mibale apesi Simon Kimbangu kombo ya tata na ye. Parce qu'il faut qu'on appelle mususu et que c'est ma confusion. Et ça te que batata ba sobo lingi su mutu te za ka passe. Parce que biso ya mwana photo loba ngana tangi na nkamba. Namoni mwana papa vous dit la zali wana papa vous dit le biso ya ki na nkamba professeur tiens ko koma préfet na biso. Ngana tangi na bana papa Dialungana mibale. Na tangi na papa d'abord maman Marie après le kotanga na papa Mbeji. Après, na tangisa papa José comme élève maître nanan. Papa Dialungana bana na ye ba ye kozwa ba poste non na l'air ya authenticité. Bana na ye donc ya bana ko pesa komo ningi ba piaka na mboka. Soka pesio kimbangu za kiangani kimbangu te. Wana za biloko biso zo ngana tanga na mama Marie komo neza kantsuna. Na ye ba ikombo kiangani te. Papa Mbenza na tanga na ye komo neza Mbenza. Na ye ba kiangani te. Nazo tangisa papa José na mobe kinsuka l'école pilote comme les agi diangenda José oto zo benga lelo papa Rigel mais lelo ko na katolingo transformer makamote aza simo bimangu taza kianga on comprend plus. Donc apesi kombo ya Simon Kimbangu na mwana na yamba na papa Zako aye ko pesa ye kombo ya Bituvwidi. Tata Bituvwidi azalaki tata moko ya Lukengo Mwesikin Laza. Ye mutabota papa Mondo Aron oyo azali papa ya papa Mondo oyo tozani na faki oyo azali lelo président ya biso bana banganga nzambe. Donc papa Bituvwidi azaki koko na ye na papa Lei sono Lei oyo tozaka na yawa ya mécanicien mutalei soko kolanda pe nani oyo na pesi yo mbote. Donc tata Bituvwidi azaki tata na bango. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Histoire ya moto kobeta tangu papa Simon Kimbangu bakangi mvwana lulendo etikalaka mvwana lulendo babombaka yango na Lukengo mutu abombaka mvwana lulendo wana ezalaki mwasi ya tata Tuvuma na Toma oyo pa azali mwana ya tata Ndopetelo Mpatami ya mbongo. Donc ndeko pe kaka ya papa Simon Kimbangu. Alors sikoyo pona ko surveiller yango parce que l'air wana l'air bakangi nkamba le 6 juin mutakota le soute mama Mwilu na bana ne ba ki kuvana ngo bikintu kipe papa Dialungana koli papa Diangena ke kutanga na boma papa Dialungana tikali na ngombe kintu mamona ki ke mvana lulendo wana fale ko surveiller yango papa Dialungana kosani ke azana ba misala ya bilanga ya kusala kana Lukengo nde akendaki kotonga ndaku na Lukengo ya kukosa ke mort vrai bit na ye zaki ya ko surveiller pour garder mvwana lulendo wana. Mvwana Yesu ayatololwa kanti wavu mvwana wana. Nesikoyo mutu azalaki ko aider papa Simon Kimbangu papa Dialungana na kotonga ndaku wana na ko aider na musala bilanga ezalaki amina ye wana babale ko benga ye tata Bituvwidi Jean Zakari. Nesikoyo tata Bituvwidi wana mukolo oyo papa Zako aza kobota papa Dialungana s'est retrouvé na Lukengo nde baye ko benga yeke yo ndeko vandi awa kuna mwasi na yo aboti nde papa Dialungana baki angwazi kende kotika ngai baye papa Dialungana ekokuta mwasi ne aboti asali ndenge bakosala kashikwaki epa na biso bakongo bakoluka kokata ka mutolu nde papa Dialungana ayebisi camarade na ye wana angizi ya nyonso za kosalela ngapo leo wana kosalisa mwana Simon Kimbangu batu baza kobanga nde apesaki ye kombo abina pesi yo ndoi mwana nangoyo comme tu as assisté c'est toi qui m'aide c'est toi qui m'assiste je lui donne ton nom nda pesaki ye kombo ya Bituvwidi le ndoi aye kobota mwana mususu aye kopesa ye kombo ya Mbenza André. Mbenza wana tuyebike azali ndeko ya mama Mwilu parce que mama Mwilu babota maika bango mbale na ndeko ni kwa kiadi mwasi azati mobali azati mena libumo mususu
nde papa Mbenza abota makidon kasi akanda na bango ya mwana papa Mbenza biso na bomwana ototaje na kamba babenga kaye Ngambenza. Donc noko ya ba papa l'unique oncle ba papa bazalaki na ye donc abometaka ina libumo mususu sikwa ya mama Mianza nde ye wana Mbenza. Aye ko bota mwana mususu ya mwasi oto benga ba mama Marie apesi ye kombo ya Nsona. Nsona azalaki nani? Nsona wana azalaki ye mutabota mwasi ya papa Bena. Ye mutabota mwasi ya papa Bena silu. Alors, quand maman mouille, bakani papa Simon Kimba, mutu akosalisa ye azate. Ba desingo betozo ko banga poso ko salisi bakani yo. Mama wana awutaka kote ya bambanza ngumu kuna. Ayenda yiko fana libela na nkamba, asala kabilanga pona mama mouille po mama mula ko sala bilanga te. Atoka kamai pona ye donc akoma neti mwana musala ya mama mwe ndetangu mama wana boti mwana na ye mama bya Ntsongi biso totangi na nkamba to mona mama bya Ntsongi wana mwana ya papa mwasi ya papa Bena baleli ye na maboko ya papa dia Lungana mama bya Ntsongi wa donc papa dia Lungana mutu aboko li mama bya Ntsongi. Alors en guise ya reconnaissance ya récompense papa dia Lungana pesi kombo ya mama Nsona wana na mwana na ye mama Marie Nsona ngana tanga papa Kifa azali témoin ou azana rakelki to tanga de 3e 4e moko na mama Marie comment les aiki ngabité Nsona Marie nde ay ko bota mwana suka apesi ndoi ya leki na ye papa Joseph Diangeli. Donc tala bana ya papa Dialunga. Donc papa Zako azali 3e mwana na bana oyo bazalaki na bomoi ya papa Joseph ya papa Salomo Dialunga Kiangani nde papa Zako asali bekol na donc papa Zako abotami na Mobeki Nsuka parce que lero wana nkamba batu baza okota te abotami na Mobeki Nsuka asali ba iti nyonso na nkamba nde aki kozwa diplôme d'état na ye na Kimvuka na Mbanzangu l'école Kimbangiso tozana wana na Kimvuka nde papa Zako après avoir kozwa diplôme na ye akendaki na Kisangani et plutôt na Lubumbashi pas ya kene ko sala relation internationale. Donc le rôle abaye ba ki penda ke yem taw ya osimba administration ngomba donc akene ko ye ko la mayela ya mukanda kuna nde epai abimaki licencié. Donc batata na ba maman voilà oyo to papa Zako bakamwana mingi ba ko kancha ki abandi ango na lera papa Simon non biso to salaki na enseignement tangu kaka papa Mfumwa Mbanza zwaki bokonzi ndeko na yake yi papa Zako travaillait déjà ce qui boyeli ye ba mikanda ba nini ya kobenga papa Zako apesi atalela ye mikanda wana ba komini parce que mikanda utoyebi ke ya dimension ezali ko sala kaka na français nde batata na ba mama to komi ko kenda suka émission na biso ndenge tolobaki ezaki spécial anniversaire à papa Zako biso po toyebaki te toyeba otokoki ko souhaiter ye to benga po mingi toyeba na biso ba date te to souhaiter ya ka mo ke comment anniversaire na ya lelo beaucoup de gens ont réagi ayeba kinzoka to te yana ndenge kaka akopensaka ye musala na ye akokundola historique ya Lingomba donc alobelaki yango batata na ba mama sikoyo tozali ko leka na ndenge tolobaki na divers ke biso na to te yana bino nyonso bokosuetaka to bokosutenaka to te yana papi Tchola Mavam ba papa Rigen Wasiswa ba mama Ogi Masamba mama Marie Ndol ba mama Sele bino nyonso papa Dani Mufabala totia mwa 10 ba papa Vei ba papa Charles Masamba James Ndombasi situkutu bino ba fritis po loko tenu to sombe zali po fliki e ko mama kasi na prison donc to somba to tia 10 nenge to lobi to kosala collecte to ko banda kotanga ba kombo liste la puika nenge to saka na opération liboso soki biso to ko kedi Kinshasa c'est bon to ko filmer opération wana to luki oyazali nani omonier ya prison omonier qui m'a dit
tokei tosali présentation officielle soki pe moi maya komele kozala soki pe moi nguba toke tosambeli na bango dimanche topesi ya soki pe tokokende te tokotinda et tokotinda makoki mpona bafilme yango tomona ke toparticipe na eloko wana nde yango na sikoyo tozali koleka na nécrologie vraiment mikolo oyo batata na bamama mpona kosilisa émission na biso nécrologie ezali un peu makasi donc tokufeli mingi mikolo oyo na lingoma na biso ke de cas de décès nde tokolanda mwa banouvelle nécrologique tozali nango afin ya kosilisa émission na biso. Je crois que biso nyonso toyokaki ke ezalaki je crois le 14 juin ndeko na biso papa Gabi Mabwaka oyo azali pe petit frère propre ya papa Wanani ye azali musicien na Faki Belgique na Liège azali pe chroniqueur azali pe kosala bémission ka ndenge biso tokosala mpona kotombola bonene ya kombo ya papa Simon Kimbangu akufaki na Kinshasa neka na lobaki makambo yango esalemaka kaka mpe neti fo naza mwa nini parce que en réalité place oyo babomeli papa Mabwaka nakoki kozala le premier kimbangiso nazali kokomela na flat wana donc ntina oloba boye baninga nyonso bayaka kotalaka na Kinshasa bayebi place wana na force fo ezala numéro 22 ou 24 donc avant koma na rond-point Gambela d'ailleurs mokolo nango kombo na ye le gérant monsieur Jean-Pierre Disu tobenganaka na ye toyebani natindi bato ebele wana bapapa Théo bakomela wana bapapa James batusa donc ye mpe akomelaki wana et on l'a retrouvé moninga azaki koluka bapesanaki rendez-vous aza kobenga ye rien tia ye wana abenga téléphone eza kosone rien mpo nga nayebi place yango bien ezali na portail moko na nsima donc eza neti couloir moko bo alors moi je soupçonne que bato wana fo ezala bakotelaki parce que epesaka susu porte moko ya moke kuna mpo ebima na batoilette nde bayi kokuta papa Mabwaka babomi ye bamosusu babi barepasse ye donc faut ezaka règlement de compte donc yango biso mpo tokokende Kinshasa toyebaka okosolola na nani le mosusu toza kolukaka cause aye tanto mpe eza nango na lingoma ndenge tolobi tellement tolingani te kaka kotangaka bamasumu ya bato banini peut-être mpe kaka na lingoma kaka on sait jamais donc yango wana papa Mabwaka nanu tozwi programme ya dei na ye te donc tozali kozela soki bakoyebisa biso tokozanga te kopesa bino alors tozali mpe na liwa ya papa Alfred Zangani ye mpe akufaki le même le 14 juin mwana tata biso ozali kobenge na nkamba ye azalaki professeur na biso ya anglais na nkamba na musique et puis premier dirigeant abandaki d'abord na flûte bapapa aveyi oyo babeta matutu na nkamba azalaki dirigeant na bango jusqu'à ce que ayaki kokoma ntango bacréé Faki sikwa na 1976 si ma mémoire est bonne nde ye akomaki premier dirigeant ya Faki ya nkamba lere meuble book asombi bainstrument mpo na nkamba tata Zangani nga nayebaki ye non seulement comme professeur mais tosalaki ni mpe na enseignement kimbangiste parce que j'avais donné d'ailleurs un témoignage que papa Zangani seri biso nakomaki coordinateur je crois bannée 95 banomé ngai coordinateur ya l'école kimbangiste na Lukunga nakutaki ye comme chef du personnel na bureau wana ya Lukunga donc professeur nanga nakomi mokonzi na ye esalaki ke ntango banomé ngai il fallait nakende kopesa mbote epai ya papa Mfwamba kozwa nguya nakeye pa papa Mfwamba nayebisi ye papa merci bauti konome ngai nga mutu nakomi mokonzi ya nani bo ami bon yo mutu okomi kuna abi mais tata mwana tata pour papa babande kobengi tata mwana tata ye aza na biro ni ngabi papa na biro nga na sepe na biro ya ngai wana ye mutu chef du personnel yo kama loba ya papa abi na nakoloba na kikongo bongo na kolibola na linga abi monoki anga ne kia divia buna yukwa kaka ye muntu bafuti wo kunkatu tata mwana tata saluka nene kena yani kukunkamba me ankatu la bafidi ku Kinshasa bodi akaisha mu
Donc papa alnyonge alobi ngai kiangani na mona na chance te chaque fois kaka soki na mesani na mutu wana il faut balongola ngai. Et pourtant c'est lui le patron des écoles qui m'anise. Il peut seulement dire non à kokendete bitala botos ezaki na batata wana alobi na ngai nga soki na mesani kaka na mutu asengi nga pe demande te faut balongola ye. Nazongi le wana coordinateur national ezalaki tata Silumato na yego yebisa ye patron na uti nkamba bitala maniongo ya papa si ma papa lobi oui papa dit ça non on va trouver une solution nde babengaki coordinateur provincial ya Bakongo basalaki mwa mouvement yake bafungoli bureau moko na nkamba comme antenne ye azala kuna asala kuna pe apesinga ordre bi yo moko siko accompagner ye comme papa lobaki na yo oke loko zongise na maboka papa tokekelaka ngai na tata mwana tata professeur na ngai tokomaki na nkamba nafukami tolanda malamu nabi papa jour wana ndenge onyongaki olobaki nakendaki nayebisi mokonzi yango mokonzi atindi ngai toye kozongisa tata mwana tata na maboko na yo banda lelo azongi akobanda kosala na nkamba yoka maloba ya papa mfuwamba yabe kiangani ngena yembuami kidiwa kwa mkosiku ngiangalele wijimbe parce que tata mwana tata mwasi na yendeke kotinda na Kinshasa mwasi atikala bo mwasi ne mutazali president ya Afrique lewa mwasi akotikala musala wezati donc longo yakala ku Kinshasa nkento kunkamba yen peut-être mwana tata muziki kunkamba mieki na kichibwe. Donc papa Dialungana alingaki mais alobi nanga liloba biso pe bato toza na enseignement ba papa Rovi bozo le papa Dialungana alobi nanga ya kiangani. Donc il voulait me dire que moi je ne suis pas un cadre d'emprunt mbalo le ko na moni batie mwana nanga moko nesika ngo yango na leli et mwana nanga lokwa yebi maleli atata na ye akeko ko yebi chape mukonjo azali pe mwana nanga ba trouver solution. Mais qu'est-ce qui empêchait à papa de dire carrément dit je donne l'ordre à mon tata ici. C'est lui le patron et de l'église et de l'enseignement qui m'amuse. Donc voilà un peu tozali ka ko continuer na ba nouvelle écologique ko tozali na yango. Je crois que tozali susu na sango mususu ya mawa oyo to uti ko kufela révérend pasteur Papa Ndwalu kuna na Lille. Papa Ndwalu yazali pasteur responsable de l'église qui m'amuse na Lille. Yepe autaki kokufa le Papa Ndwalu akufi zelana tala malamu révérend Ndwalu yepa akufi le 24 juin plutôt. Alors qu'est-ce que j'ai dit tout comme le 24 juin, donc j'ai pas vraiment la date exacte. Donc mais Papa Ndwalu il a akufi kuna nan je crois semaine ou 4, donc ça fait 2 ou 3 jours. Donc biso bandi en France to yebi to ça la kawana akufi azali un révérend pasteur mais to uti ko soit tout de suite programme pona funéraire ya papa mwana tata balobi corps pour ça akufi la Kinshasa corps ezali na hôpital ya Kimbanzeke et ko bima jeudi le 24 juin nde ekokende na mboka na ye na Kimbonza kuna tata mwana tata akukundama vendredi le 25 juin. Tozali lisusu na sango ya liwa oyetali mama na biso mama Ana Mufabala oya kolandaka biso azali l'un des soutiens ya tote yana ye akufeli grand frère na ye ba retrouvaki grand frère na ye wana depuis le 7 juin akuvandaka ye moko na ndaku bakuti ye donc ba voisin mutu bayokaki solo c'est akufaki 4 ou 5 jours avant ba voisin bakeko informer mbila ke tozoka solo ezobima na porte oyo mais voisin na biso wana pe tomoni ete mikolo yo abimisa ta poubelle toni ndembila yaki bameki ko benga ye ko sala nini rien de ba força qui porte ndeka boyebi mbila ko sala bakuti ye déjà ya kolala ya kopola. Donc c'est depuis le 7 juin de ba découvrir ki corps wana ya grand frère ya maman Ana Mufabala mais toyebi pe date ya kufa kite et puis boyebi ke corps ce que kufi na ba condition wana ba ko memaka na quai de la rapé pour na ba autopsie ba makambo belé nde jusque là na ba zone seli bango ngote pour na ba kunda nde
biso tobenga mama ana mufabala oyo pe tozana moyen ngai na leta ki déjà na mama mwilu na kutaki kuna mama mwilu ya jiteki Montreuil na mama Sele ba mama Marindol tozaki na bango kuna donc tombenga mama ana surtout biso balandi ya tote ya na ye pas ali moko kati na biso pona to soutenir yende so di programme pesami to kozanga te ko komela bino pona to assister biso pe tozali bana ya Binza Delvo ba papa chola o toza kulanga ba papa James kuna na Delvo to kufeli papa Diei o ba kobenga ka petit père yazali je crois moi na suka ya tata Diei et tombo sanateke azali donc koko ya tata Johnny Mayanga donc il y a Koufaki depuis le 17 juin il y a une nouvelle dans le programme il y a beaucoup de donc voilà bah, nouvelle tozaki na mo ya pasi pe na ndenge to lobeli émission na biso comme na suka rendez-vous na biso to pesani et vous allez le 24 juin parce que le 24 juin ezali mukolo oyo mbwa akundaka donc voiture mauvaise ayi koleka bambwa bazaki mibale ali etuti mbwa moko mbwa wana ba écraser na bongolo e muninga na ye mbwa aye kozwa ndeko na ye wana mbwa atimi libulu akundi ye nde tina tozwila ki paroisse wana ya bongolo wana soki boyeba ka historique te tala bolingo pona papa de ngene ezaki événement munene mbwa akundi muninga na ye mbwa mais yo kimbangise oza ko critiquer muninga no yo kimbangise aza ko beta flit na prison malgré comme na prison mais à bonne sanité kaza mwana papa Simon Kimba donc voilà un peu donc to comme la suite émission na biso to teyana donc to bongama pona to bonde donc émission na biso ya suka ndenge to lobi prochain plutôt to kosala yango na le 24 juin oyo kozala je crois un jeudi to bongama to bonde. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber dans la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire des siècles au siècle. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Yesu wizawa kya njisa nono impo kwame Ensambu za mfumu wetu Kristo Yesu wa kwanza wa sete utwali wa mwana vile ya kalanga yetu kawawi ya kuelevu muna mkumbwa siye mwani mwanda vile la amen botika la malamu neto kutani na mkolo ya jeudi ndenge tolobelia